Vieux père na nga, o comprendre? Le grand Mopao alobi ke bana il faut batosaka ba mikolo. Siko père asi akweyisi siko nga naloba nini? Biso nyonso tolandi kaka nzela wana ti. Biso tala nde totosaka vie. Ah, donc danger. Vieux na biso le roi de la forêt napesi yo mbote donc maximum de respect. Voilà, tindika tindika papi kamwasi masolo ya sika na net ezoyinda mabe tolobaka trop te mais mingi mingi nde mosala oloba trop critiquer to critiquaka te totikala temps na boulot que les images parlent d'elles-mêmes comme on dit. Tokiti na terrain awa toza na Kasavubu eto epai ya Christian Schengen. Boyebi Christian Schengen, tobeta masolo mingi te mais tobeta masolo ya quartier latin, mais aye na Christian aye na ba idéologie moko ya sika. Biso tokoloba te mingi mingi, ye aloba. Bana poto, mamita epoma na Suisse, ya Willy Musheni, monde entier, Enzulu câble, mokili mobimba toza vraiment ensemble na bino. Papi Kelly, tobosani te Erifin Kisombe, on est ensemble. Masolo ya sika, que les images parlent d'elles-mêmes, ndenge ezalaka pesa elengi di tuta. Christian Schengen na kati. Voilà, Christian Schengen yeyo akima biso, toyebi te makambo nini, akenda wapi. Kinshasa mpe lukaka ye ya trop parce que tona besoin ya baartiste ya boye oyo baza na baqualité, donc tobengaka baartiste moko pétri de talent. Et voilà, azongeli biso na Kinshasa. Totuna ye awuti wapi et puis akosala nini. Christian Schengen, bon retour au pays. Pichen. Ouais. Non, merci, merci, merci vraiment. Salut na batutu baotala biso de partout dans le monde. Meilleurs vœux. Joyeuse fête de Saint-Valentin. Journée de la femme. Nyonso napamba bino ngo bozongo kaka donc na ndenge. Merci. Outi wapi, Christian Schengen? Nauti travailler, nauti mwa maki, nauti travailler sikoyo nakomi prêt. Donc album oyo na bande kopréparer comme nango l'inattendu ekomi sikoyo prêt. Le 13 mars deya bazongo. Ah bon? Travail yango na banani? Na bandi na nga moko, après nabengisi bafrère nanga loka bachampion esthétique. Mbokali ya Burkina Faso, Limousine Kabangi, c'est-à-dire wana mari de nuit quoi. Et puis là, Emmanuel Chibambe, des fils Fololo, Jean-Michel Heaven Above, donc bah, moi c'était belé de travailler na bango. Noël Bass, Père Noël Bass, donc voilà, bah, moi c'était belé na travailler, travailler na bango. Voilà, donc on a couleur mingi mingi quartier latin. Wana vie na biso. Eh, wana vie na biso. Ouais, balobaka tel père tel fils. Mais bon retrouver, bon retrouver pe kingai. Eh, bon retrouver pe kingai. Maintenant ce qu'on corriger, na bité musique na yo eza différente. Na ba mosusu comme ça même musique intelligente, yo ta musique nini? Te na corriger te. Nga na beta ne musique ya ya ba sage. C'est-à-dire bwanya eleki mayele na mayele. Vous comprenez? Non, bah on a français. Sagesse, c'est l'intelligence, l'intelligence. Donc, intelligence, au temps on a classe. Au qui m'a vu à cours. Au corrompre, professeur. Au bien, moi, diplôme, moi, moi, genre. Mais sagesse, ma beauté, ma non. Yo corrompre, nzambe. Corrompre, c'est-à-dire musique na yo eza musique etondi na sagesse. Est-ce qu'ils ont te musique yango moko eza na sagesse. Ya na besoin te, il faut badéfinir yango, yango moko eza sagesse. Otala image tout à l'heure ya rep, omoni ke yango kaka musique na biso ya kini bani andoki animateur presque yango toyokaka na biso kaka déjà Schengen. Si ebongo yokanisi ntango toloba bongo, tobeta musique moko soki ya ndeni te, bosentir sikoyo différence ya façon ya kosalela musique yango na bato oyo baosala musique yango. Ozo comprendre, bomona ke soki Christian Schengen aoleka na télévision, aos'exprimer, azo se défendre, aodéfendre art na ye. Ocomprendre, bato mosusu asala ne mpe musique mayebi odéfendre yango te. Wana soloba yo mokomi na orchestre Christian Schengen, est ce que bamusicien na yo bakozwa idéologie wana, bakonda kose défendre ndenge yo moko mpe tosala bien? Kozalaka yo soki oleki, on voit Christian Schengen, so bamusicien baleki, on voit bon, mais c'est tout le monde ou tous les groupe na musiciens. Groupe na komona ngo Schengen Musique, comprendre. Donc na kati, c'est-à-dire ozo retrouver idéologie nanu, comprendre, idéologie nanu, esprit après nous. Mopao mokonzi alobi pusana moke beloko fu mwa zoom vraiment esala mwa mais ok. Mopao mokonzi alobi bana nyonso ya Quartier Latin apesi espace oya kotya nzembo yango. Nzembo ezali Bozelaka. Kuna na Quartier Latin. Bozelaka. Okende mpe? Mpona pale na biso ti, mpona pale na biso. Bomona ezobima chan mpe ezobima kuna. Donc nde eza boye, nakobeta nanga ata 1 million de featuring libanda ya nango, problème te. Oninga tete esala nga na bana classe oyo te, bazelaka ke jour ya examen nde na bandi otanga te. Nga natangaka déjà bien avant, bien économiser matière ekoti déjà, so babika ndeni pa na largue, pa na largue. Christian Schengen, namona olingaka koloba trop, mais avant voyager ozalaki na problème ya voix. Voix na yo mpena ezalaki te, parce que voix na yo eye boye, osala oti hôpital? Te, heure wana nazalaki na nazalaki mineur. Sikoyo nakomi na âge ya puberté, mona yango nakomi na groupe, donc nakoli mwa mobali so akoli, mwa voix ekoma mwa genre bani. Donc voix na yo bana kodépendre na âge? Âge, sikoyo nakoli kamo. Est ce que sérieux, toyebana, naza na mandefu, so mwa mandefu banini tala. Baka vérité, oti hôpital, opesa bambongo mpena kende basali opération voix? Te, je répète encore, je répète encore, Christian Schengen azalaki mwana mokie, sikoyo akoli, akoli mpe na groupe komona yango Schengen Musique. Abimisa album le 13 mars, komona yango L'inattendu. Donc rien à voir na réparation que médecin batouche, babongisi mpe voix na yo? Christian Schengen aza artiste musicien, comprendre. Christian Schengen aza artiste musicien, nosolo na artiste musicien Christian Schengen, moto na bwanya. Contrat nini? Namoni bajeune baye, bayaka ebele. Contrat nini ozwi na bango? Ekozala ndenge nini? Ceque bapetit na bavie na ye, ça se passe comment? Oyebaka kosola Rudi Lwambo yaka moni ye koko ya grand maître Lwambo Makiadi, chef na biso. Ye nazalaka na ye depuis akendaki ku France, akoti mpena France, atali, akomi, abenga, ayebisinga: "Ah, mais prise nini koto namona ngo ezalaka ndenge moko." Avandi, ale mwa kwik, akoti mwa pigala, asali mwa nini, apres azongi na ye koto ana ya. Donc aza koto oyo. Bosololi bien. Fille eza koto. Ah, fille eza koto oyo. Bosololi bien. Ere yango ba image oyo déjà monde entier baotala. Très bien, boto bandaka bien kala. Donc tozo continuer kaka bien. Ezaka continuité ya œuvre tobandaka. Contrat yango eza verbal bien écrit. On est en secret, c'est comme mouvement. Contrat tozalaka bien, ezalaka écrit. Eza écrit, hein. Merci beaucoup. OK. Christian Schengen. Nga te nalobi hein. Donc chef na biso image etikali. Alors monde entier bazotala yo, particularité album na yo eza nini? Parce que tomona ba album tout omona kaka bon, c'est déjà fait, c'est déjà fait, déjà entendu et tout, mais particularité album na yo eza nini? Style oyo bayoka na kati komona yango électro rumba. Ah, électro rumba, c'est-à-dire rumba électronique? Ouais, voilà. Rumba électronique te, mais électronisé. Ok. Eza ndenge nanga imagine rumba. Fozela siko le 13 mars. Boya, boya oyoka. Ok. Totikeli bandeko mosusu, omoni ke lumière mpe ezoya, molili ezoya, oyo eza ba 17 heures, toza na 17 heures awa, toza mpenza na Kasavubu KV, oyo mpenza KV oka terrain mpena ya sosa yango oyo. Bien, bozouta Poto, bozoya partout, Luanda, Christian Schengen aza ne awa, yango oyo terrain ya sosa boyokaka yango oyo. Donc oye na yo awa mbala moko, otali chez un restaurant chez Tantine, ah, comment on Espace Finesse. Ah, Espace Finesse. Donc oye okutana donc Christian Schengen en chair et en os, comme on dit, et ça la rendait bien. Alors un mot particulier ou de la fin, on peut dire, pour la première séance ya interview na biso ya lelo? Napesi na bana Poto partout baotala na monde. Bien sûr, napesi mbote na bato balingaka ngai, Smal Tosenga, le chef du cartel, contrôlele ngai Londres wana, no encadrele ngai Angleterre wana, mobima nde ezalaka kaka. Chadra Kuyuma, le roi Makoko, petit na ngai Yannick Mbiye, le PS, yo oyebi kaka vie na ngo bakoto Judith automatique, yo oyebi kaka na cadre. Donc zalaka zalaka. Napesi mbote na J24 Guilin, hein, donc J24 Guilin, yo yebi. Et puis napesi mbote na Washington Mpunga, motema ya Melissa Mpunga, donc maseba ya bana, yo yebi nde ezalaka. Napesi mbote na bato balingaka ngai. Donc koto nde bafaire pene koti obozala pene ya kobongama le 13 mars en téléchargement partout, album na bino ezobima. Donc bozala de après quoi, po musique ekoti bwanya. Eloko ya suka yango, Mopao Mokonzi, nazalaki question moko un peu bon, piège ou pas piège, natuni soki okotya nzembo kuna. Olobi okotya nzembo kuna, azali papa na bino, donc na ndenge ya moke te, Mopao Mokonzi Kofi Olomide. Mais Kofi autoleka na télévision, auto reproche Héritier Watanabe comportement na ye vis-à-vis ya Werrason, il faut apesa Werrason mama na respect parce que ye moto afali ye. Point de vue na yo à propos ya message wana Kofi Olomide? Mpo namoni yo opesi Kofi Olomide respect, oza kohonorer ye, mais Kofi yango apesi mpe Héritier Watanabe, azalaki musicien lokola yo na Quartier Latin. Tozali na Quartier Latin. Non, yo outi Quartier Latin, ye azalaki na Maison Mère. Napesi exemple, apesi ye toli il faut apesa mpena respect makasi na le roi de la forêt. Message ya Kofi Olomide wana, yo omoni yango ndenge? Mais père asi alobi ti nga akobakisa soutien. Père asi alobi, omoni na parler ce papa koyi ici ekusi ekoyi déjà. Et puis en plus, deuxièmement, omoni nauti oyebisa yo awa, bwanya eleki mayele, donc sagesse eleki intelligence. Na intelligence okocorrompre na classe, obimi mpe le premier de la classe, mais parcours ya vie nde jugeaka, ozo comprendre? Mais na sagesse okocorrompre Nzambe te. Père asi alobi, donc rien à dire. Donc quelque part vous voulez dire que na Héritier akoma mpe sage que kozala intelligent? Bon, wana yo yo nde moto olobi. Nga nabi na yo, tuni ngai question selon vie na ngai ndenge alobi. Yango nabi ke te na boyo paraphrase ngai, nabi kaka ke vieux père na nga, ocomprendre, le grand Mopao alobi ke bana ifo batosaka bamikolo. Siko père asi akoyisi, siko nga naloba nini? Nyonso tolandi kaka nzela wana ti so tala nde totosala vie, donc danger. Merci beaucoup. Vieux na biso le roi de la forêt, napesi mbote, donc maximum de respect. Merci. Tindika tindika esili te quoi, tozaka kocontinue prochaine.